Kala oyo so basanta te namona oyo boye. Eh? Eh? Pio, posez. Serge. Naza bese tosolola. C'est pas. Viens à la maison, là. On en parle à la maison. S'il te plaît, molunge étouffant na kokate tokosolola ata mopanzi. Sénateur, excusez. Hein. Ah, de rien, de rien. Lila ne touche à rien. Hein? Ah, on signe ça. Serge. Obimi na wapi? D'un peu partout. Serge, nayaki kokutana na mpo tosolola moke à propos ya état de santé na nga. Ça fait un temps depuis tokabwana na yo. Namona soit règle na nga te depuis tozala na yo. Nakende kosala ba examen, nasese test ya grossesse ebimi positive. Ce qui veut dire? Que je suis grosse. Tu n'as rien compris là-dessus. Non, j'ai compris quelque chose, mais quand je te pose la question, ce qui veut dire quoi? Abimi lisusu, ebwakisi yo. Mama, mama, ntango bande koloba bobande kondima ngai te. Oh. Papa aza Aya na ndako, akoyoka yo kuna. Papa, bima nani, bima. Likambo nini, Sonia? Hein, mama abimi lisusu, nayebi te yo kolemba nini te. Ta papa mo nde na ye awa na mingi oloba te. Naza makambo osolola na bino awa te. Naza makambo fo tosolola yango dimanche epa na ngai. Bino mibale boya dimanche epa na ngai na ntongo. Soki oyebi ke ngai naza mwana na yo, papa, soki oyebi ke ngai naza mwana na yo, yoka oyo ngai nalobi: dimanche epa na ngai, toza na réunion epa na ngai. Naza na besoin na bino mibale bozala kuna. Yango likambo yango yo okobengisa Mama. biso toya dimanche epai na yo, na ngonga nini toya epai na yo? Eya bino okendaka église, soki outi église, papa mpe soki outi église, boye epa na ngai. Sonia, yo bomwana babeti na bango mpe yo te vraiment. Ah, yo ya yo mpenza. Wana eleki kobeta. Ata kutu mobali yango abimi na ye, esali nini? Boni mpe boye, Soni? Nayebi te, yo vraiment kobima yango yo okanisaka nini? Boni? Donc mobali akomi Mobali ya liboso abimi ye, mobali ya liboso. Mama, nga nakei. So papa, so bokomi église, boye epa na ngai na ndako. Mama, Sonia. yoke na messe à 6 heures après église na yo, oleki epa na ngai na ndako. Ah! Tala, yo mokolo mosusu ko okokamatisa nga AVC. Bosalaka boya ye katela moto ya bato lingala ya mabe wana. Biso na yo tozonga kuna esika towuta. Dimanche tokenda pa nini, pa luba nini? Yo moto. Tala buzoba, yo nazoyiba te, ngai crise awa. Kotela ye. AVC. Soko tokomi kuna, makambo ya kokotela ye. Nkoi. Osala Andre AVC. Moko kaka boye. Nano osali yango. Lukubomisa ngai bino sokolo continue nkoi AVC, oyoki? Ce qui veut dire quoi? Depuis tout ce temps? Serge, arrête de faire l'ironie. Depuis tout ce temps, depuis tout ce temps, on a depuis jour soit tout le monde a le seul combien de temps? Hein? C'est combien de temps? Mais attends, ozozwanga pour un Nani boye, idiot ou bien Zela. tu me prends pour qui? Zela te, Serge, oza mokolo. Faut pas prendre ba responsabilité no amen. Depuis tokabwana esali déjà 3 mois. Nana zemi eza ya 4 mois. Oyoki? Nana zemi eza ya 4 mois. Donc na ndako nakoma omona déjà baattitude ya mama, bato nyonso baolinga baremarquer ngai. Nakomi kokata bilamba minene minene, donc so nati mo eloko boye, fo natia liboko boye mpo nasala neti mpo kaka neti na masquer eloko yango. Meta, premièrement, écoute s'il te plaît. Ozalaka no epa mama na bino. Quand je dis maman, ayaka kotala nga na ndako. Zela, non, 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 Je dis maman, nalobi te ke to nazalaka osevoa nde na te, ndako. oza epa na biso, ok? Garde souffle na yo. Meta, ozobosana nanu que le jour oyo nga na yo nous avons eu à faire tout ça, ozalaki no na bapériode ya bien. Loin de là. En plus de cela, je m'étais préservé. Serge. Mais si, peut-être tu oublies Serge. facilement. Serge, yo nde ozobosana, yo nde obosani. Oyo nga nasali, nakobosana yango. Serge, yo nalobi te natamboli na Kinshasa mobimba na bi te, nayeka pa motu mo boye, Serge, nayebi na ngai ete aza inconnu moko boye, naye mpo nayebisa ke na zemi. Serge, tu veux tout nier, ongo bosana nyonso. Meta, yo, oyo se passanga en étant na yo. toi, na ndenge nga nayebeli yo dès le début, soki ezalaki réellement ya ngai nde esobenga ngai. Franchement, je te dis, je te connais très bien. Nayebi sûr que je m'étais préservé. Et puis, donc, il n'y a, y a pas à discuter. Hein? Oh, Eh, nga te, obosana franchement. moke, Si, là, tu m'embrouilles. Okoya kopete nga mutu na nga, Non, je nalobi pense Serge, à mes oyeba- études. Oya koyebisanga Nabi, eh. babêtises oyo ozoyebisanga Tout wana. ce que je sais, naza na partage Serge na mobali moko te, na partage na motu te. Donc naza na ya kokende gauche droite te, nake luka so eza ya nani to nini te, parce que nayebi ke na partage batemps fort na nga nyonso na yo. Donc c'est que eza ya yo, Serge. Eh. Écoute, yoka, s'il te plaît, ne me fais pas ça, chérie. Serge, je ne t'ai jamais partagé avec personne, moi Meta, comme tu me vois là. Tala ndenge ozokosa. Serge, Serge, lelongo wanga nanga parce que Mais c'est nakomi na te état te oyo. nawangani yo te. Serge. Nawangani yo te, mais nazodénonce nde lokuta na yo. Serge, nga lokuta. Mais tu n'es pas sérieuse. Yo moto prometanga Tala, na oza Meta. mama bana no Serge. Meta, Lelo non, non, non. kosani yango. Meta, Meta, tala. Serge, Meta, ok, c'est s'il te bon. plaît. Pardon. S'il te plaît. Serge, to ezali zemi te na ngai na yo oluka na ngai te. Eza lolenge na yo. Olingi yango te. Non, Ok, non, non, Serge, kotisa libono na poche, pesanga mbongo okende ko avorter. Ya nini? Oui. Moi faire ça. Et puis osanga des N'oublie charges. pas nga na homme de droit. Osanga des charges que non, Meta, au problème nyonso nakokende oyela nga pa te. eza likolo ya Je mutu na m'en yo parce fous. que yo olingi zemi na yo. Je m'en fous, ça je te dis vrai, je m'en Tu me fous. dis, tu m'en fous. Je m'en fous, ok. Ce sont des bêtises. Serge. Ne viens plus jamais chez nous, hein. Serge. Plus jamais, je te Serge. dis. N'importe quoi. Serge, obi bêtise. Arrête de faire des bêtises Serge. comme ça. Serge. Serge, s'il te plaît. Gino. Gino. Eza ba bêtises, inutile d'en Bêtises parler. nini Non, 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 makambo ce sont des azemi bêtises. kuna, Non, Gino. ce sont des bêtises. Serge. Eza ba bêtises. Moi, je suis sérieux quand même. Je peux jamais faire tout ça. Ça, ce sont des bêtises. Et toi aussi, Ken encore. Eza yango nde olingi kopi te, yango bamama bakomoyelo balera mabe ya chanze ya chanze, nayebisi yo déjà. Yo moto ayaki kokota, ayebisaki yo eloko moko te. Mpo nga na yo kokuta ye wana, agitation, agitation. Yo moto ozalaki na ye na ebandeli, ayebisaki yo nini? Awa nakangaki yo obima libanda te. Si obimaki, si okutaki ye wana te. Abengaki toya kotala bakiti na piscine. Tambwisa bato na moi makasi boye, moto avanda na ndako na ye te, konyolisa moto makila pambapamba bo. Ye mwana na yo, makambo ye na mobali, fo abengaka kaka biso. Batémoin. Bango baparrain, baparrain oyo bango babalanaka ntango bazalaka. On dirait biso toyaka baparrain na ye, eh. Yango wana biso na monoko ya mboka, bambuta basamona nde byakudia bokukenta byawu byakusisa bakusisile betu iyo mwana uketi ubunga musonjo mpata bata bakaka mileli byakusisia bakusisile betu. Koko boyi kala. Biso tofanda. Mpo boloba te. Bino boya na bizaleli mabe, eh. Boye nde nini yango boye osali yango vraiment epa bato na ntongo boye? Oh, koko, mponi ozala bongo? Bino soki bosanze kaka esika bobosani baninga. Ntango kutu tozalaki na cité, boyaka te. Bongo ya bokomi na paradis. Nga navandaka te, nga nanga nanga yanga nazalaka te. Ozongela bitambola tamba. Mpona otika ngo, nasali yango mpona tika yango. Siko bino boyoluka yango tongotongo. Oyo beti ya kitoli, yango wana moto okamataki mobali ya molonga ye wana teka. Ah, bino boye ah, mokonda koyebike boza. Benga ye. Benga. Mama. Ye ebongo bino bato obengisi biso. Nani abengisi bino? Ye mama leki ni yo Sonia, mokolo wana Mokolo ayi na ntongo wana na ndako, agitation na agitation. Oh. Tuya kenda obenga ye, ye mama na yo mpenza to. Mama azali. Lere. Mama makambo eza babonga na ye te. Ndenge boyali ya mama na yo, défilé défilé ekosalama te, eh. Ah, pardon koko, oyebi ngai te. Eh. Aye mokotuna bituna mama. Eh, mpo bino bozalaka boye, ye lokola okomi kobimabima. Bakoko bazawa. Ye boya kosala défilé. Yaka ke. Bino soni lulukisi nga kuna na quartier. Osali nini yango Sonia? Soni nini toyokisi yo? Vanda na yo, vanda na yo. Oyo alobaloba mingi. Vanda na yo, kolandaka ye te. Makambo noko na yo mode asali. Noko asali nini? Ayibi eloko ya moto. Alali leo te. Noko aza awa te. Kuna paza te. Yakanisaka bolowesela angenge bakisama. Etali ye koko. So bakangi ye wana. Bambongo ya kobima lisusu. Bonjour papa. Mama boye bobengi te boye ndeni. Babi bino bobo convoquaki bango baya. Boya kokwa bino moko boye kokwa biso. Iyenga kasi nini ya kutuna yo. Nga na kamo. Tubenga ezali ndako ni yo. Ah. Boni boye na mwana. Oyo yo mobali olanda yo wana tika. Ah, tika ye. Okomi kosesanga na fa eleki. Nalandi ni yo boye koyoka soni te kibukusu nyonso wana ozofandela nsima eleki. Oyoka soni te mwana ne mwana ne tata yo so mwana aza nango nde olingi so mwana azangi bolingo eza te koyeba omona no pasi te papa omoni pasi oyo esilaka la te ale manaka osala nga mosusu ale manaka mama moto ya mbongo aosala nga papa kala te oyo vi nanga echange naozonga koleka nde nazalaki na topi te komi nanga ezalaka likolo po alati ya nzau. Ah. Yo, nzau. Nalingi na nga te papa. Bokilo no pe aza ndako. Nalingi na nga te. Nalingi na nga te. Ezaka nini yango? Pardon, toye epa na babokilo. Nkonda kolinga makelele, botika bi makelele. Yako kokwa mosusu wana ateki yango. Bala yo bala siliki yo ba olingi te. Yebisaka bango ke awa eza epai na yo te, eza epai na bango. Sonia, yo koyaka na kante. Eh? Bongo kobanda mwana banda toyaki yo. Eh! Omona bato lokola bapape ezelingi boye lokola boye. Koko nake na chambre semi boke mosali na Lea. Eza pour rien te nabengisa ba mama awa. Chambre okende yango nsima. Eza nabimisa mama aza na ngo okende na chambre. Papa, oza papa na ngai. Mama ozali. Ya top pe ye wana azali. Lea aza awa. Papa makambo oyo ngai naza na yango so nabimiseli bino nayebi te so ba misusu bakozonga normal nde boza. Tomesana na makambo yango oyaka kolobela biso mikolo nyonso. Mais makambo wana nazoloba ya top ayebi yango bien. Ayebi makambo nyonso oyo naye naloba. Mais eza nango problème te. Nzambe ye moko ayebi. Mama, ngai nazwa Meta na ndako na ngai mpo aza mwana ndeko na ngai. Mabe ya te. Mama, Ti nayaka na ndaku kopesa ba rapport, nayebaka te moto oyo abomaka nga na sima. Baboma yo? Mama oza mama na biso nyonso, okoka parti pris ya moto te. Eh, eh. Ya top, oza na bien, oyebi bien makambo yo na mwana bosolola. Pardon. Mama leki nga nasali yo nini Nalobi pardon. Sikoyo mama nga nde navandi nasali mama leki Nalobi pardon. Mama leki nga naza na problème na yo. Ou bien osepela te ndenge nayaka na ndako no yango ozoloba bongo. Nga nasali yo nini? Te te mosusu nga nasali likambo koko nga nayebi na ngai na ndako te. Te te bosuku nga nasali nini? Mama nga natelema mama leki na chambre mama leki aboyi. Nga nasali yo. Yaya bolingi natomboka na ndako na nga. Te pardon, sala oyo motema no Te mama yango sikoyo aloba nde. Eya ndako na yo te. Tika ye aloba te asilisa te nayaki awa natuni yo makambo alobaki oyebi eloko te tika ye alobakoko sikoyo botuna sikoyo mama leki nga nasali ye nini mwana na ye mwana na ye ngambo na ntanga Lea nazotanga kombo ya meta nazotanga kombo na yo te ozoyoka ifo kolobaka meta te po olobi Lea aza wana po meta aza te mama nalobi Lea aza wana po oza mwana na ye oza na besoin na mata mata te mama loba na yo likambo mama leki Lukanga minoko na bino. Nazoba te. Nazoba te mpo na leki na bino. Tapi na lobi na yo kanga minoko na yo. Oyoki? Boni boye. Donc lokola boza na posa nabimisa yango mbala moko nabimisa yango mbala Bato na likambo olobaki. Mama, papa, boyeba lelo banda lelo mbanda na nga ndako eza meta. Na ndako oyo mutu oyo bino bonga na ya kopesa bino rapport eza nde meta. Meta koma mwasi ya mobali na ngai. Ye meta ndenge aza naza na se. Mama, nayebi makambo nyonso eza mama na ye. Mama, mama na ye makambo nyonso. Mama kasi loba te makambo yango eza sobi eza lokuta. Balusa elongi yaya. Balusa elongi. Mama. Olukaki yango okomona yango lelo. Pe nde bozala na ndako yango bobima bino nyonso nde bozala na. Na biyo. Na mama na yo. Na meta bozobima na ndako na ngai. Bozela nabimisa bino mobali oyo bino bomonani nga aza mobali akoki na ngai te akoki na mwana bino. Yaya yo oyo osali ngai yaya. Yaya oyo osali nga na ndako na ngai. Mama nakoyoka mutu te na boyi. Nakoyoka mutu te na boyi. Nakoyoka komeka kofungola monoko te. Komeka kutu te. Bandoko bino nyonso. Sia moto aka moto. Nabimisela. Mama, mama oyo abandaki koloba. Koko tika kaka te koko. Ma, ye abimi. Ye abimi. Mama makambo famille faut ko koyebisa te mobali na yo. Babokilo mosusu bango oyo. Babokilo na bango oyo. Yaka. Qu'est-ce qui se passe? Papa, zila, papa. Koko, koko. Eza likambo ya koloba. Basemeni nyonso babokilo mosusu bango oyo. Papa, ozali mbeli ya double tranchant. Soit ikati, soit kokata te. Yo sikoyo opapi tous les deux côtés. Kudia soso, kudia maki. Koko yo belobaka makambo mbala moko kudia soso kudia maki ndeni. Lobaka makambo mbala moko ti. Ulongwe, Yaya oyo osali ngai yaya. Ulongwe na mwasi na yo okende kobaba mwana ya mwasi na yo. Tata, ata kutu kobaba yango mpenza opone te vraiment. Vraiment. Baba ngai. Je comprends. Nga mpe baba. Eh, ozokende wapi? Nga mpe baba. Ozokende wapi? Zonga, zonga, ozokende wapi? Zonga awa. Expliquez bango. Je comprends rien. Qu'est-ce que Okokende sasa ba point. Maman ba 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 maboma awa. Bafandi ba mikola mpona yo. Mais c'est quoi le C'est quoi, c'est quoi la linga? Yo loba en français. Kasi boloba likambo mbala moko te mama Alexis. Komi nyonso bokoka kolobele te. Akoma kobima na meta boye. Mama kasi faut boyebisa yo olobi na biso mais olobi na ye te mama. Ayebi yango, ayebi yango te nini? Ayebi yango mikolo nyonso tosona nde pwani. Je comprends absolument. Okomprendre te eloko nini yango pene okebima ti tina mete basalaka ndenge wana. Yo ngo osali yango na famille ya bato. Mais, mais t'en as. Boniko yo oyebi meta te. Yo lingo ozosala basanga boye pwani yango. Oyebi meta te. Nabi, hein? Olingi osali yango na famille ya bato. Olingi nini yango na famille na biso. Mais yo, comment vous benga bato boyo sala nani? Eh, mama nani tika te. Tu veux brutaliser chez moi? Donc yo, yo, va ça remet. On ne blague pas avec moi, domicile. Yo te yo nani. Yo nani. Papa. Non, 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 tiens, non, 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 tiens, non, te. Papa. Olomona ngoma na nga. Papa. Olomona ngoma na nga. Oui, papa. Donc yo Non, non, ngoma na nga. Yokoko tokende tokima na tokende. eloko yo osali ozomona yango. Koko bayaka babosaka eloko nini kuna yaka tobima na biso libanda. Tobima na biso tokende te. Donc na bozo yo osali biso Mama, tokende na biso. tokende na banzule yo. Mama, mama teme tokende te. Oyo bosali poison monene boye. Boliaki na Sonia. Papa, tika ngoma, papa, tika papa, tika ngoma, papa, tika Tout le monde, sortez tika bango, papa. Sortez, Tika bango, telema, papa. telema. Bobima na maleme. Bobima na maleme, papa. Tu sors de chez moi. Bobima na maleme. Bima. Tout le monde, sort. Tika ye te. Landa ba- Sors de chez moi. Te, yo ndolo ye te, yo bima, papa, elongi nde bima. Tout le monde sortez de chez moi. Papa, bima na. Je veux voir plus personne chez moi. Allez, maintenant c'est pas Nga nayebi température na ye. Ndako wana ye nde akobima na lopango oyo. Oh, yo bima na nyuma, bozopelisa moto. Nga nayebi température na ye. Tika Je dis papa, tout le monde dehors. Tiens ça. Manager! Oyaki na lipapa. Bima, papa, bima, Dehors, tout le monde papa. dehors. Sortez de chez moi. Je veux voir personne chez moi. Bobima. Oyaki na sukuma. Suka oyo monene. Oyaki na sukuma, bobima. Oyaki na sukuma. Tawa, tawa. Si je revois ces visages ici chez moi, je te tue. Malade. Bon. Moi, ça me trop cher. Vous voyez, vous venez mon mieux. Malade. Patron. Papa. Papa. Patron. Yadenge. Zwa wo. Yadenge. Madame. Yadenge. Encore un peu de dos. Patron. Patron. Papa. Maman. Ndako chauffeur te. Chauffeur dadi sasa talizan. Maman. Maman. Comme tu peux voir. Papa est aussi tombé sur le pied. Yakaba. Yaka mama. Kalapa. Landa ba mama, landa ba mama. Landa ba mama te benga bango. Maman. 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 Adieu chérie. Adieu. Tu vois. Ce que l'homme a semé akorecolte yango. Yebaka yango hein. Mutu aza kaka mutu. Nazalaka zoba te. Oyo osalaki yango efuti yo. Kende malamu. Bye.